Karine Mokonzi la baronne Nayeli Susu Toko bunda na nzoto te Otali mipende na nga omonike naza na nduta te nalata bilamba milai désolé wana ekosimba te balino atalinga lulinga moninga Karine Mokonzi bebe maloba na bino epa nange ekosimba te ozwinga nani mamela nazipa mipende na ngai ozwinga nani mokriste na bomba babore na nga ozwinga nani mamelo nazipa mipende na ngai ozwinga nani mokristo na bomba babore na nga. Bonsoir, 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 bonsoir à tous. Bonsoir Nabino Nyonso. Bandiko nanga. Bonsoir Nabino. Bonsoir. Bonsoir et bonsoir Nabino. Sous la caca, hein? Sous la caca. Sous la caca. Hey, Nzambi. Babi était sur le lac. Bonsoir à tous, Wandiwonanga. On a partagé comme habitude. Après tout, on a solo na biso. Bon, mon titre est Koloana. Partage, Fifi, partage. Babi to sale l'été pour moi moko eza non, c'est pas normal. Moi eh nga lati bilamba kasi kona leka na liputa ntolo te moi eleki non ba mama. Tokota to solo la. Biso toujours to solo la kaka. Nazo partager hein. Na partager. Là, on a partagé tout ce temps. Biso to ami balé to kei to démarrer sur la caca. Bon. On a sur la caca. Na partage toleka olimbisa bandi wana opesa 5 minutes pour partage. Bonsoir bandiko nanga nyonso. Nangi na souligner na boboni titre likolo mais namoni bato ebele bobenginga pona matanga na tie na mire na nga. Matanga na tie na mire na ngai eza leki ya ndeko na ngai kaka ndoi na ngai to la ne ndoi aza na Facebook.
ye moto akufeli leki na ye ya mwasi aza mpe leki na yo leki na ngai komone fifi kaka ezaka wana so bokoti mpa na nga boke mpa na ye bopresente bame condoléance wana mwana tuka na bango mwana kitoko wana bomoni alali wana jeune fille ana 33 ans oyo akufi voilà bato bozobenga ngai yaya boye na ye donc nayebisa bino mpo bato bobenga namoni 7 personnes bomba babengi ngai yango wana ida partager osala bien moi sa vie nanga moko tosolola nanu bokota tosolola biso tozalaka na besengo mpo biso esengo na esengo babi ekipe ezoganye yango nde makambo balobi ekipe eganye Barcelone ezobeta Madrid kutu Madrid te Barcelone ebeta Madrid ebeta Badiopa ezobeta basa ezaka boye moto akokolongola basa aza te wana mama na Arieta okota bandeko na ngai anasololaka tosolola yaya babi koto nzambe azosala ifo tosepelaka koto nzambe osala ifo kosepela na bimi na blues oyo boye esepelisa mwana mopepe yoka vanzate ndenge epesa mpo na Arieta Arieta na tiele mwa suki ya rouge boye mpo na Arieta makuta ele mwa suki ya rouge na mutu mpo na Arieta kwa makuta bete mwa linete oyo merci maa lizili yonzo mwa kado ya linete ya moshino mpo na taba bakado na ozwa mpo na Arieta tosolola vraiment bandeko na nga tomoni biso nyonso la baron na boti biso nyonso lobi toalaki awa biso toalaki na balive kari na boti aboti tala bebe ya monene tolandi kuna pano okofasi ale na problème te aboti bien pase bandaki ye samedi ndenge alakaki bandi dimanche chauffé na ndenge abotaki lundi biso toyoki Arieta aleli boyoka yoka kolela ya Arieta bandeko na nga basi toyaka bino na media Arieta sabotami na ye tobalusi page bandeko na nga nyonso oyo tozalaka na media oyo bobandaki kofinga inutile botika zota mabolongo loba nzambe limbisanga na fingaki mwana wana oyo azali na libumu ya Karine senga nzambe pardon mwana wana na libumu ya Karine na fingaki ye nzambe alimbisa yo namoni na TikTok pe bakati koto mwa muke Raisa Pindi oloba Arieta apema ampe mama ozana bana Raisa Pindi ozo sala eza bien te ndeko mwasi media oyo ekotombolo ekobamba yo osokomi na babone po bofinga bon po bokoma na babone osokomi na babone talebele créer pe ba chinois na Angleterre yaka na ba analyse bien bato ba Rolando ka te pona mambo kari biso salaka ba émission ya bien ebele awa au moins bato ba Rolando ebele parce que to yaka na ba conseil ndeti ngana ya trop conseil na yaka na ba conseil ba sujet ba conseil bato ba kolanda yo kaka Raisa Pindi ba Rolando il faut ko créer ezate banda yo dindami muninga eza bien te o comprend nene ya lelo ye wana sala émission alobi ye aye pona mwana wana aye ko féliciter Arieta pona nini nene ayebi Karine banda bauta ba Congo camarade ne ba amiki ba photo to mona Raisa Pindi omona ni yo na Karine bovanda boye na vie bovanda te bosolola te obanda kofinga mwana ya batu pona moni muto pena ngalisi kambo azemi akena ngo likolo Raisa Pindi na batu tu baoloba yo za champion oyebi te mama Raisa Pindi vraiment conseil attaque ndeko na mwasi po ba age na mino yebanaka te nango loba boyo leki na nga nzoka tozambula moko pona respect na lobi kaka ndeko po ba age na mino yebanaka te ngana tse yana ngam bali ye wana wa pasteur ana 51 ans ngam na landai siko boyebi ka kombe to ana boyebi te donc yangona na lobi kaka ndeko vraiment yoka conseil
tika mwana na Karine na vine monde na micho bozali bandeko nanga o bino nyoso bozo finga kaye boluka botika ya bokola mwana na ye na batu boya ko finga ka batu na ba faux profil bosala ka musala punda parce que au mwana mutu abatami na sima profil o finga yo bovandaka ne pembeni bozalaka na ye mais azala faux profil azo finga bosalaka musala ya punda desi mutu wanga so ko finga nga le na sisi na kena toilette na beni machua eleki inutile boya ko finga na mwana bato yaya nzambe ebinenga tina mutu na mokili na ye okokozala yo bala na facilité mais oyo azokoko bala te omona ya zwi libala na pasi na osala ba jeune prière yo boti na facilité mais oyo azokoko bota te omona il faut sala ba jeune prière po nzambe ye moko ayebi ba vie na biso ndenge ya la boye nzambe ye moko ayebi Karine tamsule andoko yenga na ye bakishasa na oke ne bala samba ko pe ko soise mpe ndeto ngoba Karine na mwana pa kola mais ezalaki na moment nzambe alobaki te nayebi moment na kopesa lo zemi nayebi moment na kopesa lo mwana naza libumu na po bana bautaka pa nzambe bana bautaka pa nzambe obota mwana mutaliboma oke kobota mwana sona mobali nini bandeko nanga mwana nganga pesa bana te bana bautaka epa nzambe le bapesi mwana na ye na libumu siko problème ni ndeti nga na ya kolobela mi pona mona botusha mwana bato ebele oyo kaka Karine ba jaloux ezo klata bino na motema bozozala na keto moko boyaya okolela pa ya nzambe elobi nango na landi na masola Jonas bato ebele bakozwa bamababe oyo bakanaki te na vie makambo bomona ngo je makambo ekotaki kindoki bakoma même komema foto mwana bato na banganga bokendo vraiment bandeko nanga likolo ya internet oyo yo kasi mama Charlotte asaki video alobi tozo bunda toza na guerre amonaki parce que mama na piaka ba mama na biso akala basalaka erreur ya génération lelo te soko moni rien ne marche na ndako ya telema na vie abana ya to vandela mibali po basa poto omona mama mukolo otika na bana no potala na bana no yokaka mibali basa poto olinga nzoto tala ba mama zo bundela mwana na ye ba mama poto omona mwana zo beba yo zo mona boy mozo kufela ozaka na tonto misu no ka pa mobali ozo kipe mwana note ni otata ba genou ni je ne prier ata ya 2 jours oko prier to mona ka o vandeli nini ozaka na souci ya mambo ya mibali ba mama poto surtout ba mama poto balinga mibali na ndenga mikete na yebi te so ba age yango ezokende basi bakoma na kindumba ba mama poto mona 40 ti likolo mibali me bana baobebela bino boye mwana alaki bien mwana komomela diamba komomela cigarette komomela mama makasi mwana vie ezobeba ozoyeba ti yo vandaka ya boyolela yaya oswa tosola na mwana no tolandela mwana azobeba ndenge nini bato alobako bakamarade mosusu babebisa bato oui eza vrai mwana kozala nomela cigarette tomona meki likolo ya mutu bando kotambola na ye wana komomela cigarette abite mekisanga mwa diambana amekisanga mwana pe akomomela yesu kwako eloko bayekolaka okomela ngo lokolo koleka na mutu oyo yekolaki pa na ye yale bavia bana ekende mbilinga eyate kovandeli masolo ezanga ntina tamula ye na telefone ozosola masolo moko eza na no sens ozwa ta ya kopriele bana na yo te tozala noka wana jaloux na bana baninga jaloux nde ezoboma bato awa omona mutu mosusu mpenza azobenga pa Jonas aboti talongwa ye na mutu asisi kobota mama okomona mpe mutu yango bongo aza na bana yeye lero to mosusu omona oza na bana te senga nzambe loba na nzambe sala ta priere na kombo fi moko alobi mpa masola Jonas alobi ye ayaki na problème akobota akomeka akoprie na kombo ya Karine soki nakosi moko etala ngo mpa masola Jonas abe aza na zemine ya 2 mois bandeko nanga ela ntina te bokoya kofinga toza biso nyonso baafricain bana mai esi bosali cope na bino bosali bakombo na bino bachaîne na bino eyebani changer idéologie
ba sujet ya li ba makambo ezebele na communauté na biso makambo esilaka te jamais esilaka nyonso makambo ebimaka yo moko kaka système no ya vitesse no ndenge ya kosalela baémission no ebandeko nanga inutile bo kofingaka Karine o Karine kaka Karine mpo na nini autobota za ndeti waza mwana kazi aza na ndako ifo bandomesa mwana libele ifo azwaka ta ya mwana na ye ifo azwa ta mambo ebele so bandolanda bino abimi mopepe bosenga Arieta pardon boyoka soni te bolobi Arieta limbisa biso yaya botiata mabolongo na sepa nzambe nzambe limbisa ngai na nyonso na lobai mpona angelo ayebaki eloko te na fandisa ebele ya bato nzambe mpona kuloba mabe nati mwana wabotama te nzambe limbisa ngai yaya yo moko osengi pardon esili ovai na yo ato yo kosala no video te okata no posala no bebiso mambu ya Karine te okokosala émission mambo Karine na ndenge ya malamu to okokosala analyse moko boye eza normal analyse eza normal bino bato botanga analyse eza normal osala yango na ndenge ya bien eza kaka te boya kofingaka ezolakisa ndenge bato bakolela mpo mafingo ezofingami na mama na bino bofinga nyonso aza kaka boye tala mama Charlotte mwana boti Karine na mbetu boye Maman Charlotte a simbi eboye. Omon elonga maman na fatigué parce que ba prière eleki. Yaya, zana maman sambela Karine so maman ya la kité. To ebite ngeko leka. Lobaka nzamba tika ba anete. Ato zana sali bula robimi sayo. Batu boza mite mamabe. Boza mite mamabe. Vraiment ba fille na ba garçon bozo kenda moi bo moni nenga boti bo komo lobo. To mona ndenge mwana obima bo maboma agotika niar ne awa na TV pona bino watu wana bino eloko te bino bwa eloko te ya tiki kaka niar ne po sepelisa bino quand même toi ba bantuti bino mona bisto mindele toi na poto nanye sa bota ba filmer ba moni scène ye wala loba yo moko linyango po ndenge ya la ka wale to linga to bota biso so vai na poto ba ko tuna yo olingo bota na mai olingo bota na ndaku bakotuna kotono so olingo bota so olingo bota na ndaku na yo so bota la condition no eza ngona problème te so ko lobo bota ndaku ko bota no na ndaku mais pour nga na mona ka risque ko bota ndaku pour na faut pas de problème et sali mabe na pour faire na hôpital so problème to ko sala hémorragie batonga banini poko bota ya laka jeter sikoyo bota la likambu ya grave bake ko benga hôpital na chambre Karine alaki wana lobby kota botela ki bas muta memani na Belgique ake ko tuna ake ko tuna babite si ba chenda ki e chambre bande ko langa po andima ke Karine aboti obi Karine aza mwana malamu ya ngana oporter bino plainte bo menacer nga trop na zemi ya na oporter plainte wana disima plainte na avocat pour ba congolais bo portera plainte on a porté plainte avocat zalaka te soko porter plainte sans avocat et ça la ke logo te surtout na ba mboka ndeti ya biso awa soko porter plainte il faut zana avocat bi pona ni mboka o ko boma mutu yebango 4 à 5 ans mutu ngabimi libanda awa etalaka batu te ozomona awa omona pa mutu 5 babimisi ye ba bomba na centre moko wana ya après omona bokomo omona ya zobima libanda yango li eloko tout soko ko porter mutu plainte il faut zalaka na avocat na sima to salaka makambo ba africain te po omoni elekisi bozo ko finga ka mutu ayaki na zemi bongo bo menacer nga na zemi ya ngai na ko porter bino plainte balobi pe bien bandokanga ba chaîne bino YouTube o mutu tu o aloba mambo Karine bakokanga ba chaîne na ye po déjà ndenge na Karine bani na nyoso ba miniature na ye o bato atiaka eza déjà signalé na YouTube so boye bakate tellement to sala makamna na ba sentiment kaka po YouTube ayebi ye aza populaire na communauté ba congolais aza populaire so batela ba fi a chroniqueuse vendinga mbuya kana za populaire boni makambo osala makambo loka bato ume na poto te o mwana mutu pena o ume na poto mambo osala ngo ya ndenge ni ezo sopa bino ezo sopa bino ya po jamais mutu azala matalité pena il faut to zokata matalité bato ngo poto penta ndambu
tozaka trop ki mangalophone ki li congolophone na mutu oh mopo moni likambo ça va obeti pe kara ete makambo nyonso fo kofungolela ngo munoko yaya ko obike na moni ki ndoki na bino na internet boni boye muninga bala batu baozala jaloux ata kaka te makambo kari na vie réelle okozwa mobali bakamarade miteme baby okozwa zemi bakamarade miteme yaya confiance nga na loba ngo ifo kopesa nzambe kopesa moto amoki te no okozala desi yaya tosololaka na monoko me mitema ida oyebi te o moto aobule motema oyo nzambe abomba na kati ayebi bato baya mitema mabe moto mosu oyayaya vanda na yo yosali bien lokuta omona ndenge akopesa sia akufa ta kokufa tozalaka na biso mitema mabe mutalinga mutati tomona kutu bapaster baobomana jalousie na communauté ozala mobali omona aoyokelo jaloux mutu osala boye jaloux bajalousie ezanga ntina olata tombola baosalelo jalousie olata zemani jalousie finalement communauté andeni mitema mabe boye mitema mabe bandeko na wana oloba ngo na marché monté confiance penze ezaka nzambe Hermine nanga motema papa nto po lelo batu ba mitema mabe lipamboli ya mutu bandeko na bosepelanga nanga to monyango na internet mwana na pibia kufi wana aza mwana kaya Amine nanga Facebook to alaka bien asomba biloko pa nanga ndoi nanga fifi esalinga pasa take yaya mama mwana na 33 ans pamba akufi atiki mwana moko na Londres na pibie ya batu bazwa ko commenter wana bazo présenter ba mes condoléances ndeko na zo mona quand même ça va awobi modèle a ndoko lela na solo line na pesi maloba kimia po il faut o solo obi na matanga ba poto ya o matanga ba poto degré ala sango ba peso siko yo moko vanda bo o lelo lela ta mutabingo ya téléphone ya so ozwi mo mutu mo azwi otata na téléphone kumisa nzambe bo solo li lo kaka mama zwa kimia kolela mingi tentation bande onanga mitema mabe o tozala na communauté za bien te tozaba jaloux moko impossible o mona mutu mususu oloba likamuno azoko boya ngo mutema mabe o nanga ko boya bokoma ala pena te communauté na biso ya ba congolais jaloux eza jalousie mal placée za ba congolais linzaka kaka ndenge longwe boye jaloux super ka ndenge lati boye jaloux blues ka ndenge lati boye ya Zara jaloux finalement na bana na yo bato ayokela bango jaloux omona muto obwaka bambwakela ngana ko bota ebele te yaya nzambe muto yebi ndenge apesaka bana bana bautaka pa nzambe soko lobo bota 10 kaka yo obota 150 kaka yo otondisa bana no kaka yo me bana baninga botikela bango ba jalousie eza mabe mitema mabe yango eza bato ebele loko ozosenga ozozwa ngo te parce que nzambe ota oyo mutema ya mabe mutema eza mabe bandeko na nga ozwa mobali bato mitema ebebi bamoni lokolo bongi omona mobali ozwi pa nene loko te olobika bona munga mona zala mutu nanga mpona créer bato mitema ezobeba finalement communauté ndeni communauté ndenge ninyo boninga omona bato mine seka te bato bazwa mo espace te mitema ezozala biso keto ti wapi après tozana bosa so ekoti ak jeune prière oyo ebele kokota na jeune prière makambo kanga ezobebisa bino mito omona ka nzambe papa kolo kotika ngai te kolo pesanga libala au nom de Jésus milimo wa famille nzambe na bota nzambe leo kotela misoka ngi sia ya boti fallait pas bota ya je ne prière non nyonso saleke zéro mutema mabe ya ka pona karini te pona bana nyonso a monde pona batu nyonso po biso toalaka bana tokolaka ndeko nanga conseil ya orphelin omoni so oza fille jaloux ozala kaka sima baninga ba fille complexée bayali kasi boye nga pela salaki yango te ba fille complexée bazatala yaya poto ebangisa mutu te
Oiza Congo te. Na Congo na koke na tombola na osombela mana tombola bien na kato. Biso to ale bilamba sika na kato. Awa nyonso lingi ya yo kozwa. Zara yo wana sopi tombola boy. Okozwa bandeko na nga. Okozwa. Awa nyonso lingi kozwa. Okokota maga ata ya grifa combien. Oh muto alataki ebangisaka mutu te eloko ya grifa awa. Ebangisaka mutu te. Oh ya to lati ya ndenge nini. Ato yo grifele batu lokuta. Ekokita. Ata na priya na yo sombi. Songa na soma na kosomba. Eloko mo ebangisa mutu ete na kosa complexité. Eloko bo ngapi na soma yango te. Ngapi na non. Boni boy ko bandeko. Boni basa poto toza makambo wana mingi. Toza makambo wana mingi. Ngasu na moni koto biloko ekitinga na yebisa bato parce que moi je m'en fous. Ponenge zana mbongo yo somba ya yo ya ngai te. Mutema mabe na communauté totika eko aider biso toza vraiment mitema mabe mais tozo sambela ebele bato ebele baoza mitema ezo kanga we bato pe bazo sambela mitema keto po muto azalaka na sambe ayebi ke nzamba azali aza mafu ana tana yo te mais biso lero zo sambela zo luka libale zo yate okomi mutema mabe po moni ida ba na vieux Jérôme. Leo zo luka bana bazo ya to komeli mutema mabeta msupo moni Hermi na bana na ye. Leo zo luka mbongo zo zwate tamso moni ye molobela zo teka bone te ya mutema mabe futa ate na vie. Mutema mabe bande konange futa kate. Sala ke fort lo bana nzambe pa baba mekwa te yango biso to landaka ba meko. Molimo a jalousie, molimo a songi senga ke kende. Molimo a mutema mabe soko zalaka pena fi moko jaloux. Jaloux yango sala ke otela muninga poison. Jaloux yango sala ke oboma pena muningo yina ye. Yaya senga ka nzambe longola nga jalousie oyo. Ba senga reloko yo mono okokotika ti ba senga ka. Osomona, viva bongo te. Siko bino nyoso otemisaki minduki pona Karine to suki wapi nzamba lakisi biso nyonso ke ye azan nzambe mutu mo akokai na nzamba zati Arieta yo wana abotami sikoyo toka biso nyonso ndenge Arieta lelaki yoka kolela ya Arieta toleka Arieta leli boka kolela Arieta bongo yoka liboko Arieta kanka mama ne boy. Arieta bi mama tena kanga kotika ngai te mwana bebe mwana na bozela ka mambo koleka akanika mama kotika ngai te nengo tika nga to bundangi na bitumba tina suka mama zala nanga ya bana bauta pa nzambe babundisa batu nyoso na vite batu nyoso mona muto obundisa ana batu msusu ko obundisa okokete ya ndenge to zala boye omoka neto viva aboye bande ona bozazarda kate amitié tout ezozala pembeni otsango na ba prière osoko amoni amitié ezosimba te yako boma nzoto te po mokili toyebi te ba famille eza na ba problème omona ba otino yo bakamadi ya bandoki pembeni na yo ba otino yo mibala bandoki pembeni na yo bakobebisa destine na yo ba otino yo bato mabe kaka pembeni siko soki yo moko omeyebi te ke na mibatela ozaka wana toke bazo manipule yo wana oske tozonga bo yo wana oke te ya ifo osengaka na ba ajo ozanga mobali te omoni yo mobali nyonso na kene te ya tuna nzambe eza ba age te ba ajo ndenge oza mwana moke te mama oke mama 50 quelque mobali nyonso omona ozuka po bamono na mobali na Facebook po bamona ke yaka na mobali omona olingi ndoki ye mta obebisa vino ozoyeba te omona mobalo pourquoi yeti sikoya abalaki te ekozwanga kaka omituni te yo lo omoni kaka oyebi soka ba déception oyebi pourquoi mwasi wana atikaki ye oyebi yo loko tie kaka loka toza bilokosi bamona nga dekore ndako papa aza na ndako papa dingwako aza na ndako il faut oyebaka na vie poza motema mabe na baninga te sambela na yo ba prière ekomi partout soko okendaka église na minoke soki na ndako awa okotaka bosta kota na yo eza teke motema mabe na bana baninga non yaya lea moninga azozwa betela ye maboko lea moninga pena ozwa bandeko nanga betela ye maboko
oh le muninga ozwa sepela na lipambo la muningo betele maboko nzambe merci hein bandeko nanga mitema mabe o toza nango eza malamu te ezoyede te na communauté toza vraiment bato mabe Karine sa botiki ampe avanda na ye hein botika ye ba fi to internet botika Karine ampe asa boti na ye nzamba sungi ye bo balusa page siko tozotala ndenga ngeta zokolela ndeka na obokola mwana na ye mutu sala mamne so bon kana sayelo mwa malamu ngo ya ko sala analyse oyo no sala analyse na yo Karine afinga mutu boye yanga masumu ezongeli ye na moni bato wa publier oye balobaka boye te yangwana na ya kotombola musapi Karine afinga te oui Karine chrétien na ye mais eloko nyoko se passer ko chrétien obino bo chrétien kana Karine ya bino eleki bo loba mutu wa benga ngomo lobeli yo zo kotelenga bien que so kota te toza na internet to mona ba nyoso ne ba finga ba gomba nyoso ne ba finga ba tata batu mutu tuso ba finga ya ko défendre net nga soko fingi bana na ya na fingi ya yo na ye ko défendre ponga na Yesu te ozomona mutu to ya ko défendre ozomona le ye ba fingi aya ko lobate alobate aya ko loba na ye chrétien mais bino bo kangami po bokosa bozokanga makala makambu na ye bozokanga bato ebele miteme bebi bino miteme tebe na bino tui na leke tu alele alobi nzambe makamuna no mona ngo lokola je mona koma ekutu kota duti na oloba nzambe makambo pina ndenge eza boye eza ya solo eza ya nini to wazo sala ba je leke tu aleli pona nini mbatu nyuso bakoma na baduti ozomona po kongola lekisaki ate eza lokuta makambo eza lokuta ana zemite lokuta boye atia alize mali espèce siko mwana na zolela la batie bapili po batie bapili bafinanga tui batie bapili kongolais ndeko bandeko nanga botika la bino botala mamu na bino musu botika lokota ba malédiction yango ebele lelo bozanga mapamboli mama wana na publier na page nanga lobi boye mutu tu akotelemela Karine bango bakotelemela ye bako eza pièce contre pièce mama waza na page nanga ba mama komba alobe eza pièce ida contre pièce mutu tu azotelemela Karine yami mama na lobi akolokota ya ye botika mwana batu ampe esa boti na ye bobundisi ye nzamba salega saboti arieta na ye abokola mwana na ye bandeko nanga basi nyoso bozaka na media vraiment na bolingo nzambe bosala na bino mususu botika ba distraction Karine kate bosala mususu ngande na abo so moni publication Karine ya rotia so likambo ezaki na moni na sala analyse na ye mais na osala ba histoire na ngande na sala ba sujet belé yali ba pesa ngai na loba ozomona ka po mambo Karine yaki yango tokomi kolobela mambo Karine parce que kolakisa monene ya nzambe bande onanga eza bien te tala bomoni mwana alali wana kufia bomoni ndenga za kitoko mwana alali akufia bomoni ndenga kitoko bomoni ndenga alali tala mwana kitoko tala luketu tala tai yaya mokilo eza nzambe nzamba kozwa zolo na tsango likolo abupia ozaka kabo soka lobi lelo muto okanga nzamba zate ata bobeleli ba parla langue shima mamboror nzambe soka lobi lelo okende donc totika mitema mabe na jaloux nde tobotama bo nzamba yebi mutu na mutu nenga tinda na mokili nzamba yebi mutu na mutu nenga tinda na mokili nzambe oya yebi nenga tina mutu na mokili oya se oyo tolela biso nyonso nzambe nena kobala bana nga nyonso mbota tata moko yaya mutu aninga kobona bota bana tata azalaka te biso tosengaka na bali na boti bana nanga tata moko ela mama mususu soko yelo na vie okanaki te eyeli yo ofande lobi nzambe pourquoi mambo eyelinga
nyonso oyela biso na vie tozela yango te mais mokili eza mokili ya surprise bandeko na nga mokili oyo eza mokili ya surprise bato ebele bafinga bato tala ye abota bana tata lelo ye moko takumi na bana tata azelela yango te me alaka na libala lelo ye koseretrouve na bana tata mpona nini mokili ya na surprise mondo oyo le boolakisa moto mosapi boye yo tala nanu ndako na yo tala na ovi na oyo eza ndenge nini ta mosu vino na kuse na yo soko tie so ezotanga ozolela nzambe mpona nika ngai yaya mutu mosu omona ye atielo bota avandelo azoloba oyebi ndenge alelaka te me soki aya ye kofiotola vi ya makambo akari na fiotoli akomate bakomate ya mabe me na kuse na ye alelaka yaya internet oyo bato ebeye bolokoti bamababe mpo mitema mabe boolakisaki mitema mabe na internet likambo wana aloba yango mingi hermine nanga toando tala bato kaka boye mawe problème nini eyeli ye boye tokotala bino lokola ndako ezika tobanda otala bino lokola ndako ezika na kati ya internet oyo mpo mitema mabe eleki bino bandeko nanga vraiment botika na bino botika Karine esa bote Arieta na ye Arieta vanda na ye kimia Arieta kola na mama na ye Karine asala délire neza vi na ye Karine ayela na internet ayebana na badélire na ye botika ya vanda mpe na minute oyo aza na bebe na ye na mama na ye na mobali na ye andenge aza na lokola boti boye kala te na nde mwa azosala voile na ye pardon azosala voile na nde mwa awa azosala libala na ye botika ye avanda po babebe babotama na internet Arieta aza star plus que star mwana na libumu polémique abimi na mokili polémique mwana na suka na star mwana Karine tala bato ebele bakoninga bamona ye na asimbo anniversaire na ye Karine akotiaka ava kokota anniversaire Arieta sa yango na poti tala bato nde bakokenda concert ka ya Kofi Inter oui bato bakotondana po akende komonaka elongi ya Arieta mwana na aza star plus que star mwana na Arieta po mwana bato abotama te boloba bofinga ye boloba o bokoka koloba bamama pena mikolo aza na bana na ndako azovanda 24 na YouTube kobenga lo ndenge azala kutu kasi abota tomona ti ya kobota ti atiaka bilamba zemi wana AliExpress bokosaleli ye na nzembo sikoyo tosuki wana nzambe batiaka netembe te yaya Karine ayaka na mwana popie soki elamba amema boye azosala bebe boye azoliesa potopoto alaka na zemi te tamso azosala yango na foi après prière foi kaka eyele na motu lelo kozala armema Arieta to anomona Arieta azolesa Arieta potopoto bandeko na botika bavi na bapola bavi ya bato ndeko na botikaka te botika botika pena bapoint na bavi ya bato eza malamu te botika bapoint botika esi bokomi na babone ebele bozoluka bokoma star lokola ye bokokokoma te mpo Karine ayebana na ndenge moko impossible bino bokosala likambo na bino baokipe bino te kaka mwa 5 personnes 6 personnes bakobeta histoire esili lobaki otikali no mutakala ndenge mutakala ya bebimaka bato bakoma olobelo kaka nde Karine aloba balobelaki wana asala bongo jamais nakoya komatisa énergie na ngai na bandi koya koloba kingani bona ya te ya Karine ye parce que naza contre moninga ale na zemi banda bobandele abimisi na zemi na ye banda bobande asali baby shower non yango wana biso toyo koloba na nko pena na namba mungu ala likolo na pilipili parce que communauté boa mitema babe omona pe ama musu baovanda ko ya olakisa nini tala ye boye fi yango kutu makolo etengama fi yango aza bozofinga ye me kaka ye wana ndenge aza ne x wana aleki bino ndako ne wana ndenge abongisa mingi na poto bobongisa ndako bongo te mitema ebema bino mingi bandako biloko mabe parce que mitema mabe toa na poto
mingi bokufelaka bisomba somba okoko bongisa ndako note biloko asika eza talala na bamagasin bisomba somba me ye azomonake nabongisa mwa ndako nanga nalalaka nanga place ya bien Hermine yona tosoma mbetu na 2500 abia abi molobe pardon nasalaka na ngai na zo nalalela mwa mbetu nanga bien bongo nde oyo olamuka bona tonga ya mono ya mono tolekele nime ya mono nima okomolela mukongo likola olana mbetu mbaja mbetu ya libaya mpona nini leo komona kanya olakisa nini ya ekalelo yake ozala ndaka boye ake mama aza jeune fille azoko mininga misala mpona kongo abando vivre bongo mwana na kongo ando vivre bien mwana na courageuse banda kala aluki ka vine kaka na changa libanda na ndenge ya kokutana mama na ye mwana na kolisa mama akona maboka mbanda bien bika mbanda ndenge yalaka na ndenge ya kokutana mama na ye mama na lobite mwana nga yaka kai na kendaka ninti akendaka France lera ke France wana mama na alobi ye mo mama na bi okovanda te yo foke Belgique tansu na mito so na France na mobile ne wana tigre wana ne mwana bato si bazon sexe ça faut pas te be ba noli ngaba refule mwana bato ebele bo noli ngaba refule mwana bato siko ye wana mama na ye ko bende pembeni na ye mama na zo préférer akanga libumne ya ba jeune prière pour prier les via mwana pour mwana ya ba ndoki ba beti minduki likola mwana ye bande wonanga mutema mabe efutaka te soko za mutema mabe bokanga ngo lelo okozala l'échec mikolo nyonso bandolela yaya yana bato mso akoza na 10 000 euros siko akosutuka ndenge esila ebelo kasombela ngote esali 2 semaines 1 mois 10 000 esili o comprendre mbongo esindeni oza mutema mabe mbongo ezovanda na maboko te po mutema ezozala kwa moto eloko ala yepa na nga ifona zala ngo yene nga sala kibo nga pe ifona sala yene nga sala kibo nga pe ifona zala ngo mutema ezozala moto zoko kokovanza makolo note mutema moto likola keto ko boma biso na communauté toza mitema mabe toza na mitema keto bata mangala toza keto totika mutema mabe lelo mutaza na zeme komi mbatu mitema ezobeba non comprendre likambo azemi na poto te mutu azala na zemi ne muteme bebi mutu abala muteme bebi omona mutu ana mobali na ndako yo zwi chéri na yo muteme bebi miteme ezobeba muteme ezobeba bato ezobeba nini tokomi na ta moko ya mabe ta oyo toza tokomi na ta ya mabe mokili ebebi moka surtout le corona yake esangana mitema bato corona evandeli bato na mitema obi pourquoi nyonso lelo tovandaka po 1 semaine 2 semaines parce que mutema mabe na corona esa nini esangani mitema mabe leki bandeko nanga tozosambela majorité na 100% ya bata mangala 80% ya bazala nyonso nsambo nom de Jésus matin la prière oh Seigneur koloko tikanga te Jésus oh nzambe matin la prière oh na vie de guerre nyonso okota tozaka wana oh Seigneur Jésus oh nzambe me toza mitema mabe toza ba fille moko mabe ba fille jaloux mitema mabe ya boko avancer loko moko te soza mitema mabe ok liboso te ngana bimaka na tambola na train na kena misika ngana na la kana vandi bana ba ke classe sina comme na zivol mamuna na ke sala muta yebite c'est ça parce que au mona sika na mitambola kana milukela mbongo nde na oke kokaka na boye parce que bato baza trop malin na moni yango na communauté bosali pa mwana aza na mwana na libumu mwana na za mwana na bino o bino bosali soko bete mundele lisolo mundela oloba no bosa gentité bande wonanga ya bien te bande wonanga so bosepe na suki oyo bobenga Olga eza pa Olga Kabelo onyo ndenge eza yana close na munene ya pa Olga Kabelo ko tsonso na sima ko tsongo pe liboso vraiment na komi na kotika bino na ba mafuta bato nyonso o mafuta nyonso kana tiaki na Facebook
nana ba mafuta olingi mafuta benga mafuta ezali bato botuna nga ba perruque mingi ba perruque nano yete ba perruque bazo sala yo mikolo bomona publicité ya ba perruque ezozala te mais ba perruque ezo ebele ya ba couleur ya ba rouge na opibele bino wana oyo alingi asali commande na ye mpona ba perruque ezali naza na ba mafuta oyo alingi mafuta abengi molobi mafuta ezali bandeko na ngai congolais angolais totika mitema mabe vraiment mambo ya Karine bobalusa kaye totala makambo mosusu tolekisaka tante Karine aminitso aza ne mwana kazi Karine aminitso mama ndenge apres kobota boye mwa mama naza na jeune mpo bato bakomba balaka mingi na bajeune bato ya mama olami sikoyo yo kovanda nono ozofinga moko na lanzi ekuna obi no moko na YouTube ko aloba papa evie ekomprehension kota bobomana bokabwana na Karine yaya bozotindaka malédiction mutu na minute oyo tala makambo mosusu botika makambo ya Karine ekosala eloko moko ote bandeko leto koyela émission mosusu awa nzambe soko asungi après lobi toye na sujet mosusu makambo mosusu makambo ya Karine bobalusa page soki bomoni analyse bon osala mpona Karine oui eyaka te boya kofingi me bino bato bandoko ine bandoko kele keto so oza na posa oyo osala analyse yaka na yo sala analyse non normal botika mitema mabe communauté soki communauté boza kaka na mitema mabe tala bondozala l'échec ya baninga bozozalaka l'échec ya mutema mabe ozovanda nozomona oyo bato ya mitema bala ndeni azosala eloko mpo bamona ye te parce que mutema ezobeba yo bobomanya bofingi glo olangi na ye komona yo wana oleki ye zemeza te iveti tia tembe eboye boni mutema mabe na zema mwana munga nzambe atina mu nyonso abota bantu mosusu baloka baona bafamille na bango ata mwana moko aza nete mpo bato mpe baloka baona bafamille yali minimo famille yali mutema mabe na mwana munga mpona mpo bato mosusu mpe baloka bango babala te na bafamille bazali oui osomona yango mona bato bazoprier komo kokosa na libalo ekufi mwa mpe mbala obalo na mbongo yayo okosambela te okosambela ela moto aza na mobali na ndako mabala ezokufa te me koto ya bambongo ezosimba te bablocage bafamille na biso bamama ebele na bapapa ebele bandosala mingi kibokoko lelo yango bana baseretrouve na bamerde yango moni lelo bagénération lelo fungola miso mpo na bana na yo vie de prière mabolongo oyo eza te yake kolukaka solde moko ovandi mpenza ozwi jeune prière ata 2 jours mpo na bana na yo mpo na libota na yo mpo na vie na yo ozomona mpo moto akoprier mpo na bana no aza na ye te yo soko osali te deja bapapa bapapa kusoko ozeli bango kindobila biso bamama bato toyalaka tose dérangeaka nzambe koloko tika ngai te bana na ngai biso bamama tomona mwana nga komobeba biso moto ose dérangeaka mpona bana biso bandeko na nga ndako ezangi vie de prière oyo bandako mosusu okoti omoni yango sentir yango eza molili bandako mosusu eza so okoti yango oyoka esala chair de poule bandako mosusu eza na lumière te mpo esprit ya malamu te ezovanda wana mama moto aza makasi na vie de prière mama oyo asambelaka te aza saluki foi yaya wana bana na ndako vie de prière eza te eloko moko ekomarche eza te ekomarche eza te sikoyo mpo vandaka nona kaka motema mabe ye Karine yaya vie de prière zwa ta na yo na baprière bolimisana lata linete na nga nasala na mwa fiere na linete Zwata, nabimi loka mère Malou. Mère Malou, pardon. Mère Malou, elle a la teinture il y a jaune. Non, vous voulez déjà pour notre teinture rouge. Non, vous voulez n'engue ça là dans la moto. Était. Lizzie, merci. Lisa Kabela nga lineto kala. Mukolo Lisa Kabela nga lineto a mochino. Moi na bata somba lobi ya. Na sombi on appelle ça cadeau. Moi na nga ya mobala zwaka 64% n'examen d'état na Congo.
abi ya o cadeau na yo vraiment na sekanga bia habite ya na peso cadeau na bossa na ngote toujours faut tozaka reconnaître la muninga kabelo loko faut pas bossa na bola mo muninga lizili yonzo merci pour na cadeau na kana jupe moko ya punda mutakabela ngongo eza Hermine merci nana mwani papa nanga kitoko ida yela ngale ya vajaka ina Italie merci moi si abata vie Jérôme bande onanga tozala malamu nana maputa nanga bomona na lata ke no mtele nga fate toi d'état o bomona ki transparent wana yemta tungisela ngango kuna merci pour l'énergie bonimisa uzomona bande onanga yi mutema mabe efutaka te totika Karine ampe asala makambo na ye biso totala na biso makambo mosusu totala makambo mosusu soki sujet yali toya toloba soki eloko opibie tokopibie mais soki bozokontinue kaka boye toando oya kaka topesa bino baconseil mpo biso toya bato akofinga te so toyekana mambo akofinga tokóma ndenge mona bino biso toya bato toya kopesaka baconseil biso kaka baconseil ti tokotikaka media oyo toza kaka na conseil ti tokotikaka media conseil kaka tokoya kosala rando te biso toya bato baconseil mokolo na ye na sekisa bino na oya tosekiseki mais oyo toya kosala rando te biso bato baconseil toyedanaka toya bamama na communauté mama mwa respect mwa kilo esalaka bien totika Karine ampeo asala vi na ye nzambe merci histoire ya Karine close esa boti histoire ya zemi esili siko bokomi tindela ye ba mauvais sort yaya mutu tu ngana okata live mutu tu biso sto prière to ba mama Karine bato ba prier na mitso bino boyebi te mutu tu o azotindela ka mwana na mauvais sort o aloba mabe po na ye tina 4e génération nazala malheureux parce que boza mitema mabe pour ndenge yana ba prier comme bongo le bosala ba prier na babosa moto totinela ba moto totinela wana totinela bandokiti yaka ndenge moko na bino moto ezolanda bino tina 4e génération malheur okomona boyo kufo kenda bana batikala na vie ya merde parce que osalaka mambe moko pa ya bato babosa na raota l'intérêt na so bateke yaza na bana eka mambo Karine te communauté to na caractère ya kotelemela ba vie ya bato ya bana bato ba vie privée bato communauté o toza bongo to ratake loko te toza ba songer toza vrai ba songer rino penza communauté o toza communauté moko fouti mais beaucoup dans la fête moi maman na ya tokanga photo yonde omona la photo ngota bonga itaninga tenga maki yebi fala zala bien kasi okuta na nye kunati tozalaka bon basongen.com Jova Rafa nzamba limbisa biso tozaka toza bato bandeko nanga merci na bino nyonso o bolandi ngai la grande mosa vie Jérôme o atika bolingo na défaut eto merci na yo mai merci na bandeko nanga nyonso balobi Hermine montema ya papa nto merci na bino nyonso merci beaucoup na fat toi d'état na mona ki okota ki moko bimi merci bande wana motika na bino to okutana to na ba sujet na biso bien na émission mo ba pesinga bande wana bo préparer eza bombe atomique bande wana émission wana eza bombe atomique yaya bo banga bato na bandako na bino émission wana bo banga bato na vandi ndeko nanga benginga wa benginga zopesa nga ngwabi ya nde na loba registre nga binga na koka ko registre bato yo salaka ba voice loba na ba voice otindela nga yaya mokili ya mabe mokili ya malamu to lelo bato lela mingi balela ko bakamaradi basala nga boye poto koma kolela bongo mais oya beti kindungu wana aza kamaradi te mwana mama na ye émission oya tokoyoka ngo biso nyonso ensemble merci beaucoup babo nuit na biso nzambe abatela biso pe amona biso merci na bami na nga nyonso
Dieu t'a benso. Ah, bonne noche, bonne nuit. Merci beaucoup. Merci ba chinois. Merci ba néolagno so. Bo s'abonner na Mama Muzombo TV. Misu na ngande na linga nzombe miso yo Seigneur. Ah ma bomba. Nazo kola misu zo chanzete misu oyo. Batu bakansaka molobela zo fole. Nzoka na zalaka boye yaya. Karim Mokonzi la baronne Nayeli Susu Toko bunda na nzoto te otali mipende na nga omonike naza na nduta te nalata bilamba milai désolé wana ekosimba te balino atalinga lulinga moninga Karim Mokonzi. Laissez-moi tranquille, laissez-moi tranquille, laissez-moi tranquille, je m'en fous, laissez-moi tranquille. Bachar Jeanne Kinshasa, vous parlez de moi en bien, vous parlez de moi en mal, vous parlez de moi, l'important c'est que vous parlez de moi, vous parlez de moi en bien, vous parlez de moi en mal.